Rodrigue et Tokyo Baya, alors n'a papa Rodrigue Boyebani, ça fait combien de temps, combien d'années, to combien de mois? Et puis yona papa Rodrigue Bozandenge Nini, est-ce que nanyo sur les réseaux sociaux aux au courant non ti kilo maloba yosko o expliquer biso après nga nanyo la question na sima yo expliquer biso non de Boyebani ki batambo sali na mambu nyoso yo yo ki na réseaux sociaux. Oye, bisi biso na décision na bino so epesa mambo solo to bazoko sa biso na réseaux sociaux parce que mtoke biso so vérité eza yo pesa makam na yo. Donc, Ok. to tiki lo maloba. Bakan sa siko yo, denge na explique bango vi na ngai, denge na zaki na ki nande na epoto, siko kompare o ya batu basale la nga ba emission o batu baloba. Moni siko nga mo siko ye yo kolo nzoto mayela, bobo sa nate na moto internet. Moni internet o eva kopi na ngai, na lia ka makasi na internet o, na ebi koloba makasi. Bobo santé na mungala mumbandi tala kombo ya mumbandi donc ba mongo ba mumbandi biso nyoso tu panyi moko ba mumbandi bangala ba finga katobi ko finga vaje ya mwasi sima ya mwasi donc na koli nango ya pupeti na pesi mboti ya pupeti na Rotterdam donc na yebi koloba na mutu na so na bina vanda na detaye vina yo donc na abano ko singo banda na songe bomona ba eh ko ka mari lo donc na yebi yango makasi donc nga mo ndi na sala discipline ba mission na ngai ezala boye banda na kota media na tikala ofinga mutu te na sala ba live ya 10h du temps ya 9h 5h du temps sans kenga na finga mutu so kenga na finga musicien chroniqueuse, chroniqueur, bah, kaki langa kaka moi partout, on a bâti de langa na WhatsApp, pour bébé Alexandre, ou kande, tous en on a émission, ah. Donc, on m'a na ebi ko finga makasi, mais na tika la ko finga na médiate, ni na bana ko finga defo ya moutou, na bana ko détaillé, na finga ya mama, ya papa na yo, ya koko na yo, na tika la jamais ko prononcer, et l'eau qu'on a na média. Mais, na za mungala, ou an ezana ou de un. Donc, nde makambo nyo sote bini bande wana nga boza na bino kalme. Jusko batu msou ba zolo ba. Marila o lo bela kabazi ve ya batu. Melo matia yu mwoko. Ya yu mwoko ye uko kolo bati. Menaza mwoto menye makasi. Menon, ifo ba se la nge misyon. Nga na se la kabatu misyon. Ya Karine Mokoni tango kitage mataki na salake mission ya Grace Temo tango kitage mataki na salake mission ya batu tuwele kaka na internet na sala ba live to nazamu mutu internet makati pe na sila e sila te na zati siko na sala ba live na kataki ba live po YouTube na nga monetization ezalaki te na mona ipe elenge ya YouTube ezate donc boza na bino pose pe me ba bi pe papa pe ki sa ki yo hein. Non, oh, oh, non, autant comme Awana, non, vous n'avez pas de sujet, n'aïté. Dès l'autre côté, il y a un live, il y a un sujet, il y a papa Rodrigue. Bon, Awana, on a touché vous tout, et Nao, Ape, qui sait qui a quitté Yamataki, Awana, on a répondu, bon. Donc, voilà, pour juste pour nous répondre, bon, Marie-Laure, au côté de la miniature, au monde, le Bélaramakamba, bah, oui, je m'en ai dit, on s'attend à l'ango. C'est normal, ça, on a YouTube, on a bandit dans 2010. Et bon, si vous avez dit que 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 vous avez dit parce que vous avez dit que vous avez dit que du temps, vendre dit live à 9h du temps, que vous avez dit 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 donc voilà, on a répondu que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous papa Rodrigue. Et d'abord, quand on a joué à papa, on a question, on a bandi déjà dans l'introduction, si on a été vite au limbici, non, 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 ça va. Mon tour n'est rien à souka. Voilà. Ce qui n'a pas été papa Rodrigue, et d'abord, pour ça, mon colonne a un âge. Grâce à une continue en relation, et l'eau quali bosso, on a na tunara mobali, na tunara age. Nga marilo mwa katinga na okota na se a mabele, jamais na obimana mobali, on a na zam kolo na ina age. Bofo mola ba matoi na bino bien, surtout ba obo lo ba marilo mwa aza koko, marilo bo na boy. Bozo ba matoi na bino, bozo a tige coton, bosso kolango bien. Wana de un, boyo kanga très bien.
singa mari lor mwaka na kokotaka na se ya mabele jamais nana kobimaka na mobali oyo ngai na leke na age banana bana makambo ya mibali na tikala jamais kobima na mobali oyo ngai na leke na age papa Rodrik aleki nga na age ya mokolo na nga yango nabengaki papa mpona respect toke na kotisi nkombo ya Tresi Mbelenga Blodi aza petite sœur na nga nabenga mobali na ye papa Tresi eza mpona respect naokonseye mpe bamibali basi oyo baza na ndako oyo baza mikolo ya mibali parce que oza mokolo ya mobali okoki kobenga mobali na nkombo na ye te ifopesa mobali respect mobali akozala maître ya ndako azalaka maître ya ndako timokili okokufa ntango yo oza consciente oke kobima na mobali oyo aza mwana moke oyebi ke oza consciente oleki mobali wana na age mais pesa ye respect na nayebisi bino ke soki mobali aza mwasi aza mokolo ya mobali akoki kobenga ye papa te papa lisu bakanisa yango aza papa mokolo nonnonnon papa ezala na signe ya respect ngai nakobenga jamais mobali ya karine mokondi evi na bavoisi nyonso na nde tosolaka na karine toujours natiaka nkombo ya papa meme ata na ba-ex nyonso tu ya karine oyo ngai nayebi so toosola na karine ando otia toujours papa me lobi te ke baza bapapa mikolo baboti bana 10 bana 50 don wana eza nano na eval de 1 eza nano bongo don papa elakisaka bongo e puis papa Rodrik aza mokolo na ngai baoyo bayebi Rodrik aza mpe na bato bayebi ye bakola na ye batanga na ye bayebi ye très bien bayebi age na ye pourkui baobimisa age na ye te banda balive oyo ebandi moto aobimisa age ya Rodrik aza te ngai mpe baoyo bayebi ngai oyo totanga na bango moto akota dute mpona age na ngai nde nayebisi bino preuve eza lingwele nazala na lingwele te tootia mpe kamera nalakiso liboko na ngai ya gauche na liboko na ngai ya droite preuve deja yango wana nazala na lingwele te mpo nabotami na kliniki ngaliema nabotami na mboka te so bake na kliniki ngaliema bake kotuna nkombo na ngai ocomplet batali baarchive balobake marie lor abotama kuna preuve monene eza yango wana eza na olingwele preuve ya mibale naza na bato tovandi na bango na kitambo wana ne grandi na kitambo natangi nkombo ya poupete ya poupete azala na Rotterdam aza mpe mongala fami mambombe leki na ye nkombo ne bronson aza mpe na holande wana ye mpe aza mwana série 8 mais aza mokolo na nga baza bato bakufi te wana kuta eza te kuta avant kutu na ya kutu poto te eza kuta ta oyo nazolobaka mpona bato bazokota toujours dute na age na nga baza na bomoi baza na holande wana tokoli na bango tosokoli na bango mitakala bana mike sobe ba 3 ans ba 2 ans na kitambo wana leki na ye aza mwana série 8 mais aza mokolo na nga ya poupete aza kamarade ya grande sœur na ngai ya poupete akokisi mai pas 50 nayebi te so akokisi deja 50 tu ba 45 u ba bato totanga na bango na kitambo wana nazalaki mwana moke na klase na biso ya mobimba ngai nde nazalaki mwana suka bazali bamona nga nasalaka baemission wana kuta ata solo poto e bamona nga nasalaka baemission e mwana klase na biso e okoma monene e okomi boye tosala baretrouvaille baza mikolo na ngai totanga na bango mai baza na bomoi te kokoyo okokota dute ya age ya motu mpona nini donc bref c'est ça oyo akondima andimi oyo akondima te andimi te papa Rodrik aza mokolo na nga soki papa Rodrik azalaki mokolo na nga te jamais nengaki na bima na ye jamais na bandela yango bien bofongola matoi nga marie lor mwaka nakotikalaka jamais kobima na mobali oyo aza na se ya age na ngai ata ya 1 mois donc ngai soki mobali aleki nga ntango na 1 mois soki aka abimi liboso na ngai abima liboso na ngai na mokili aza deja mokolo na ngai soki aza mokolo na ngai na 1 semaine na 1 mois na 2 mois na 3 mois aza deja mokolo na ngai mpo amoni moi liboso na ngai donc mpona likambo ya age oyo marie lor azobima na mineure oyo papa Rodrik aza na 22 ans oyo papa Rodrik aza na 25 ans 18 ans peu importe age bakopesa ye donc c'est fou aza na age wana te donc ngai nao nakokisi 40 ans te naza na se ya 40 ans donc sikoyo ye deja akokisa deja 40 ans age na ye moko mokolo bozwa peut-être occasion ya koyamba ye peut-être ye nde ye moko akoloba age na ye mais
répondre à la question na bazo bali kamba âge. Donc voilà. Et puis mutuna mususu zaki peut-être na bungiso za mutuna tunanga na de mari susu. Non, qu'est-ce que Zali nobi? Est-ce que okyo bete la biso relation ayo na yeboye bani ça fait combien de temps? Ah, OK. Voilà. Papa Rodrigue, selon l'histoire, na pour ce que tu as dit, abetara du solo, na as dit que tu na relation na tu as âge, na tu as dit que marié, as na bana, tu as na trois biloko wana na tuni, bana na kokonzima, soka ka mutu alobi na nga ka re na za marié, na za âge boye, na tali na âge nga na za nango ekokani te, mbala moko na lobaka non. Donc, tant que papa Rodrigue a eu l'inganga, a beteninga li solo nae, a beteninga li relation nae, a outi ko bima na relation, aza na nombra bana boye, aza na anj boye, Natali, Nandimi. Donc, tokute na papa Rodrigue, na zala ki au courant ke papa Rodrigue a outi ko bima na relation, papa Rodrigue aza na bana. Komi sou bazo kansa li kambo nenge bimi na media, ke nga marilor na yebite ke papa Rodrigue a bota, aza na bana, tengai na ebi tengani na yuko yeba wana media kona batu msuba zo kanisa bongo maona yeba ikomasa ulimobi manamu bali o yeba lipase na ete na ebi lipase na inyoso wa bete laki ngai ngape na bete laki lipase na ngai nga azaka deja na Edmonton na kita deja Montreal sa fe lontan azasu na Montreal te pona ke mwa musika te pona Montreal batu bele wa loba batubele baloba kyo Marie-Laure akimi Montréal po akine kuvanda na papa Rodrigue na Edmonton. Marie-Laure akimi Montréal nasali 22 ans na Montréal soki ngai na longwa na Montréal eza pona ye kosomba ndako na Edmonton bomoni sika na ganye na internet mino bato bofinga rabiso parmi bato ba lié mbongo YouTube ba buku ti pena na mukuwa na koza ata 3e nga Marie-Laure na lié penza mbongo internet pena ti na suka pena na sollicité na zongi souci ko YouTube chaîne nangi komi monétiser fona lié li souci pona za na projet mo bo fe ko kisama e bimaka na mbongo YouTube a et lokwa di boso o ngai na lobana Montréal bo fongola matoye o bozo ba ke Marie-Laure akimi na Montréal po akene ko sala sope bo limona papa Rodrigue na Montréal Rodrigue ça fait pas longtemps ayé na Canada. Selon l'histoire, na ndenga betelanga nga tunazananga déjà na Edmonton, donc ça rien à voir avec moi. Natika la monde na Rodrigue na vie na nga ite nde na vandi na Montréal wana 22 ans. Natika la monde elungi ya Rodrigue te na kangi biloko na ngai na sipelaka na bandako ya Edmonton awa na lena makambo bandako na yaki na Edmonton a na kokisi rêve na nga so toto bandaki liboso na lobby. Binoko oto salaka ba projet na papa na nga mwaka, soki na realiza ngo ya ye azate etangisa nga maya misu. Papa na nga ibisa nga iko sumpela nga ndako, ebima na mbongo na yo. Siko tango na realiza ngo ana Edmonton, avana kendo osinye mi papi na banki maya misu etanga kingai. Do ya ona obi, na kubosa na rete ti, mkulu nga pe na ukote na saya mabele, po hindi mtasali kengana mo na Canada, na zape na mukanda na Canada. Donc, na yaki na Edmonton pona somba ndako na réaliser rêve na ngai. Awa na Edmonton pona kozwa ndako basengaka na bango depote. Na Montréal na nyo kwami. Pona ke na bank. Rêve na ngai zaki nga marilo ifuna za na ndako na kata mbo na Canada. Ifuna somba mbo ndako na Canada. E na réaliser yango. Na Edmonton iloko memaki nga na Edmonton yango wana. Apo na bandi vi na ngai. Nandenge tokukuta na papa Rodrigue e banaki na telephone ta nga na kutokoda na papa Rodrigue deja kitaki ndako na ye bazara isusu na mwa sina ete na mama bana na ye bazara isusu te donc ça rien à voir avec moi aussi ko na koti na lisolo sikoyo parce que o ezo sonné mingi Marie-Laure aza mokolo a papa Rodrigue Marie-Laure a bomi libala batu na yibi pe mobali abatu pe na bomi libala batu. Nana sa kote ya H, deja na explique bango. Siko otokoti, siko na sije ke na yibi mobali abatu na bomi libala batu. Na bandina ko boma libala batu. Se fo, tan papa Robi ka komina ngayi, deja la boyana deja na mwasina e. Na mama bana na e, bazaka soute.
makamu na bango ba oye salaki ke bakabwana na kati nga na zate nga deja na zana nga na Edmonton kala na deménageant nga deja kala na vanda nga na Edmonton na mona na ete na yebi pe yete ye peut-être ayebi nga na ndenge kitosala na sala na internet peut-être azwa okazo ya kotala emission na ngai peut-être na sens ya bongo donc je crois na répondre na question wana donc na yebi ete na mona pe yete na bomi pe libala ya batute na yibi pe mobali ya batute na kuti Rodrick célibataire Rodrick Nzolo abala te akangela mwasi moko te lopango meme yaka tovanda apesi ata mwa kopo abimi na famille ya mutu moko boye tala na eko kangela mwana na bino lopango Rodrick na vi na eti ndenga komi na ajo a komi na mwa boti bana na ye atikala ko kangela mwasi lopango taza marié te na kuti Rodrick Nzolo célibataire donc wana de un ba kabwana na mama ya bana na ye akomi célibataire azoluka mwasi nde atinga litoyi ayeki okuta nga mpe naza célibataire na ye kondima ye na ndenge ti toza na ye tokomi na ye ndako moko tozokontinue donc voilà tokutana na Rodrick tamoi moto moko atuni bakutana na Rodrick wapi tokutana na Rodrick na telefone. Et puis il faut y aller voir ça fait combien de temps, ça fait combien de temps depuis beaucoup d'années. Ok tokutani na Rodrick na telefone na farafara boyete na telefone numéro nangezaka partout affiché partout na les news des stars aza pe moto alanda atala déjà ba émission nanga aza na ndeko na ye moko aza na Montréal na Edmonton awa tout ça l'année peut être émission harmonie hein fumo un autre niqué qui tombe au bois donc harmonie je suis coupé en appel sur beauté donc hasard de quoi y a papa Rodrick famille élargie kaka donc voilà il y a ça qui déjà na Edmonton avant que tout na ya awa peut être ni banda kala wana kutu na bandi kutu ba émission te sans kutu na ye ba ke hasard de quoi Rodrick ba ye banana Rodrick wana kutu te pe ayebani pe na ex na nga wa balaka nga wana donc harmonie sikoyo tango Rodrick akomi koluka ngai na telefone azotala ba emission na nga aye komona ngai na fi wana harmonie belle sœur na nga aye komona nga na ye tosalaki emission mobo tozalaki na centre d'achat wana selon ye abeteli ngai po tanto bokomi tansoko tokomi ndako moko tokomi kotuna na ti osalaka ndeni kosala boye ma question ni hier attend déjà beaucoup mieux na muntu si ko ngapi la poser qui est question luka ki nga ndenge ni nazaki curious o mona nga ndenge ni est-ce que tala ba émission na nga bilo mo ka bongo tema bande ku luka ngai a mona sika ko zwanga te abenga azuka ngai te konga d'abord ko yamba na téléphone so za muntu na yebi te za mwa passe après ce ko ay ko mona vidéo na sala ki na harmonie abengi siko harmonie po ba yebani na ye alobi oyebi Marie-Laure abi oui Marie-Laure na yebi depuis kutu wana kutabandi ba émission te na yebi Marie-Laure tolo ya kala kutu après sukwa abi na kosa ndeni pona kota contact na ye abi zila kutu mpona na zo bengi na ozo ayete ni utabi zila kutu ngane kutu zala ana yebi motoni zila kuna bengi tout de suite bakati na harmoni nde siko harmoni ayeko benga ngai abi na ngisa na mwana mobali moko boye azo luka yo kombo na ye boye apesi nga badetail nyonso to wana nga na biski yebisa nga benga ngai non abengi azozwa yo te komelanga nimero na ye po tanga kobenga na mona mbama moko eza ye nga kutu na yebaka ye na kombo ya aigle mpona ba réseau sociau na ye nyonso to atia kombo ya aigle mpo aza petit frère vraiment ya Fally Ipupa donc ayebi Fally Ipupa bien alia na ndako anana ketcho aza na koni don ayebi mpe na bayeba ye na Fally Ipupa bien to yango apesa kombo na barego seso na ye ege ngaa nini okasi nani baravneli taza wariot kupla ba wario kas epuis nti harmoni atie bapilipili harmoni abundi e harmoni atie bapilipili ti nayaki koyamba papa Rodrick na telefone tosololi ayebi osolola alela fort no nazwa nanga mibali papa Rodrick asuka
Na kota ki na réseaux sociaux na e na taille na tuna ki TikTok na okombo na onini et puis ba réseaux sociaux na nyo sa komaka ba aigle na tali ba photo na e et lo wali boso na tali na moni tatouage façon na zala ki décourager donc pona ko sabino te na linga kamibale ba tatouage te wana nzamba omona ngai Nibalo balatra binoko matoi na linga kabangote na tikala jamais ko bimana mobala na tielo matoi acha teinture na mutu aza na tatouage na liboko tant kaka na moni na kateli mo ya mobali wana telephone na bengi amoni témoin na makambo na zoba ona zo sabino debi ya relation na ngana papa Rodrigue ezaki facilité na bengi ba moko amoni nga lobi ah na teli ba relation na ngana nyoso na zaki na ngona le passé Nga lobi non, na kwa mwana mobala tatouage te, na lobi pena jamais ko, jamais. Amouna bandi ko bonde langa non, aza serye, a outi na relation moko difficile, donc boye na abete linga yipe, abete linga verso na ye nan denge na ye. Donc eloko e dekouraja ki nye zala ki tatouage na biloko amatoi. To bon bangote, biso nyan suto yebi, mibali oro, batsaka tatouage, na mibalo balata biloko alitoi, na mibalo batsaka teintir na moutou, biso nyan sotou, To yebi, ndenge ba taxa bango na media ke baza mobulu. Baza moins serye, baza ba jigolo, ba nina moussala te, don baza ba ventire kaka general. Wana ba tunde ba kwa bango, nga pe na wana kati. So na moni mobali a tatouage, ne loko alito, e loko aliboso na oloba ke mobali ou aza ventire. Nde pe na loba ki pona papa Rodrigue, pona bimana na mobali a tatouage te, ni mobali a late loko alito. Amonia lobi na ngape sa etan, ozo atatan e woyoka e na telefon, ozo atatan ya romo na e. Sekonga lobi ya zana Montreal nga na zana Edmonton, bolenga bolingwa distance, na sali bolingwa distance e bele. Na rokoka lisusu, te tan nanti wobi mana relasyon na nga ya suka. Relasyon na nga ya suka, na baki pli jamais na rosa la relasyon a distance. Relasyon a distance e za pasi e. Non, bah, qui plie jamais dans la relation à distance. Pourquoi il y a un moyen, il y a un Edmonton, il y a un Canada. Il y a un peu de temps, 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 Edmonton, il y a un peu de temps, Edmonton, il soulage à Kingaï. Pour vivre que na signaki déjà, on a un peu de temps, il y a un moyen de déménager Zate. Azaki déjà pe na ba projet ne banda kala aya na Calgary po ya ko sala po na na ville anglophone ni sale za vraiment ebele. Azaki na ba projet na ebanda kala ya aya na epa za na Calgary basala ba projet na bango kala na ka satango wana libala na ezo simbate pe azaki na ba projet aya na Calgary po ya ko sala azaki projet na e déjà ya kala. Suko tango aluka ki mailo za na Edmonton nde ayaki toujours ali bosso to kutani na ye. Et puis na sepeli na elobeli na e na bi ah to juja ba to bazana ba tatouage ba la tableau a matoi to juja ba ona musika na pesa ke pena tan royoka e il parle très bien a ebingenya ko iko convaincre azana na do ana koma ko convaincre moi si koma ko draguer moi si koma ko linga moi si azana do ana po azwa kinga na maloba parce que pour vous avoir voix na yo mona lolo nyaso anjote hotel et ma tout temps na mona ki boy non de konanga kari na kokaite na kokaka ki pou mabele mbou mabele telemi pou sa osala na porte non na mona ki na kele ozoye na aéroport non il est très beau batou ba ko na papa evi ngavi mabele zate Karina azan de wona za petite sœur na nga. Za lokola famille, za pe mungala. Donc tout ke na nga bongo.
C'est pour ça que je la question de papa et vie. Azam Mungwandi. Maman! Mon est na ganga qui? Papa et vie comme papa, papa Rodrigue. Non, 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 papa, papa Rodrigue, Amungwandi. Et l'eau à l'ibonso, pour la sepela qui n'est le souci en moi. Attends, on a tout mis en colonne parce qu'il y a un rêve dans les akina bala mouyombe ou bien Mungwandi. Pour papa, on a za mouyombe, maman za Mungwandi. De ekolo wana mena tika na pe kukuta na ekolo wana te banda paku na nganyo sota bolingo na tika la kukuta na Mungwandi te ni muyombe siko tena na abina ngaza Mungwandi antuka na baki no na utika mwa mobali ote sina de pa yaki na aeroport tena na moni nga no na il est vraiment très beau bona tema na mno te na ukumsa ka o yanga isina ukumsa mutu nsute tena na mona kunye mu mabele telemi. Non, asa vo maki toko na kangimba mona nzoto. Mbala mona pese ba bizuto kwa tina mutu kandito ya yina ndao. Donc, afer bu komi na ndako. Oui, toko mi na ndako, akomi la ki pana nga. No mamay falaki akoma na Calgary. Ayaki ka apoto mona na nai, apri akende Calgary. Donc, akende ki suko pa. Non, non, non. Calgary za ki pwa ke mousala. Ake mamba Moussala, parce que ndeko na zana Calgary, Moussala ezaki ya sir kuna ya 100%, et parce que nde batu bazo ba naye ki aza jigolo ya sala raté, alinga Moussala, Rodrigue, non, pimela enyoso, kume Moussala te, do wana pe na nzamba ota azo mona ngay. Apre tanga koma ki, journe moko, ngana lobi na esko drage nga skonde mo moni ngay, do to kute no bo drage ngay. A télé, ma romance, la nga ba défilé, a l'homme la scali na sengé, na gangi, tala lo bo kwe zimba. Babi, inzambi. Eh, oh, na wako sa te, gaza santa, bubo na wako sa pwani. Ah, non, na kwaya ki vraiment, na kwaya ki. Si kwa yo, to sa la ki ne relation sexuelle le même jour te. Nan, na photo, na emo kon na nini, na salle de sport. Non, tu l'en bata TikTok. En attendant la tine de la YouTube. Eh, le bas en haut, wapango, wapango. Voilà. Pour ça, c'est un rapport sexuel. Pour nous, il y a des gens qui ont sexe. Pour ça, c'est un rapport sexuel. Ah, c'est un peu abîmé le même jour. Et son pari. Ah, et ça, voilà. T'as la gueule, tout ça. Et ça, keba, keba, pour nous, il y a des gens. Keba, keba. On ne peut pas filmer, pas publier. Donc, keba, keba. Na vérifier qu'il faut pas avoir la caméra dans nos autres naïs, na permettre nga na ébisser nos affaires média, na salar na internet. Et nous quoi dit bosso na ébisser qui est relation nga na yo. Yebara ke e salar ma kelele na internet. Kondé na moni le kandé nga zali. Azam mobile oh, soka dérangé moi si moi ça reboyaté. Nga zali li. Donc ça peut déranger ma fille pebe. Et pour na ébé moi le passé na yabete la kingai. Après lobby na tongo alala ikutu na chambre musto lala yuni jour moko ni betu morote malala e pa na o alala ke pa na nga tanga koma ki akomela ki na Edmonton a après lobby na ngo abengi ndeko na e ake Calgary abina nga fona sala quand même signe de vie e pa ya ndeko na ngai po tozaki na ba projet fona ya na Calgary pona ya na makambo musala eza 3 heures du temps Edmonton na Calgary 3 heures du temps. Ya la babi o ya la na chamba msu na chamba msu wana kosi me na tiki o loba. Mama nga la bango ti bunga na mbanga pona uba na mtu na sali rapport sexuel. Na mwona beta la masolo ya koti sa zizi koti sa vagina kendo yoka soni. Mwona ndaba soni wana uba timidite na sala wana tu wani za kote ba Kongo. Me ukati na ngayo anazana matila bangala pona koli mingi de kote ya mama. Na yuka suni te pona lo bana koko detende pito liena kimbanga na ndenge chabuwa kaki. Na yuka suni te. Kubabosa ninga na internet. Donc, apre wana, ato, non, to lala kine jou moro te. Pona sens ke sopange zala. So kute na mobali jou moro, alali yo jouni moko wana. E so na mwa mabe. So kona ba kina lekisata jouni moko. Ma ke ba posa leje. E bimiso fi lejer. Voilà, na sens ya bongo. Siko yo. Na tiki ye ake nde Calgary pa nde kona ye ake no sala sin de vi ke kom tel a deménager a zansou na Montréal te. Ake na ke pa nde kona ye, mousala pe zwami kuna, mi fala ka banda ou sala deja kuna, mi sala ya ba sekirite, ya ba konstriksyon,
comme ça là ma casse na wo yango wana comme ma ba chariot wana wo ya ba sécurité wana musa les gens mikuno aiko benga nga parti à Caligara lobi na nga il faut na tika la awa modèle na lela ki na téléphone on dirait na lingate na leli na téléphone moi to to chukuta ni kala mingi te na yebi ete na leli na téléphone nga bi ah si vous avez un peu de temps, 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 vous avez un na télé mais le quoi na bengi de belle sœur na harmonie na habitant ma gamme de connaître zolo barangay tu vois quand il y a un boue t'es na na cosa bolunga distance t'es ça impossible alobi na ngai abin non ceux qui na yoko vendre pas na yo yusa fi ya mi mebi a yoko bima ke oh na yoko kota ki Mario oh na yoko na yoko chigolo na yoko kota libale pas Marilo parce que yusa muto internet aloba ki an opé a cosa guité alobi c'est mieux na jo musala a na Calgary yo o déménager o ya na Calgary abi mais non non tu signé ndako ba tu na na banque so na jo futa te bien et yo ke nga ba premier bébé c'est nga crédit na ngai ndako za munene a na vanda ka ngai mo na mwana mais pourquoi pas yo ya ko vanda awa sala ka ta aller retour o ke ndata Edmonton Calgary ke ndo sala po za 3 heures du temps lobi ko kokati to ko kabona nai discuter personnellement la personne qu'on tient en gai n'a recoupé que ça la relation à distance pour la salle déjà relation à distance n'a eu une dingue zarapas n'a recoupé en gai été n'a joué qu'une décision en gai la relation à soukaro n'a tiré au bimalango avant d'en couper papa Rodrigue n'a joué qu'une décision n'a dit jamais dans Marilyn on salle sur relation à distance donc tout kabouani n'a eu pendant une semaine tout monde n'est qu'à jour moro kaga tout kabouani n'a bisou penga n'a eu yango ana a komi na Calgary, yé pa ko kite. Na mou la ka mouta salanga surprise, a bengi a monin de konaye, babi meni nga nandako, oh, na joui décision na ngay, talanka a ti niveau, na tiki ti moussala na Calgary, je vais vivre avec toi. De na sotaka, de jou a zwa ka décision, pendant une semaine avant da okuna na Calgary. De peut a yoko zwa décision, a lobi na ngay ke, na juu decision na ngai na vanda na yo glo mo gabon tout ce que ma kam na mesa a visiter penda ku na betele pe vi na ngai comment na zwe kinda ko kita mata ai ko njima si kwa ya bisinga nga na ko vanda na ndaku na ote senye tous vanda ko ezala naître ndaku lokolo jango na banque cha locataire nga na ote no foute la ndaku na boy na media e bima ke ngai na ko vanda pa mo singa bi mesa normal Otuko bima na relation oyé na mboka sika webi mutute obongo vande pande kono na Calgary a moni pasan na banda kuna ya sumba banda kuna ebele a albaga toke bovana nda kuna kuna nga na boya ki na nga lobi nga na vanda ka awa to komi na yo to ko vanda na awa soke zake to redéménager pendant que ndeto zana ndeto sala ba projet ke to déménager toki ndo zwanda ko to signer siko kombo siko yangana o na bank to tse locataire na o to za so to teki o esika to zali to ke siko ko zwanda ko siko yo biso mi bale na kombo na yo eza na kombo na nga kombo na ngeza la mi bale nga biso o zo sa li kampo na media po to se pesa bata mokil po mutu mo ebina no relation na nga na o te alobi so ki bato ba ebi ke nga na o to zo bima ye ba ke e o bima kara bongo e puis donc bref c'est ça. Ngana papa Rodi pona ngana papa Rodi ça fait son ko compter et ko ça la 6 mois. Ça fait 6 mois que ngana papa Rodi tous ensemble. Oui, 6 mois oui. Da banda bolinga ni. Banda to linga ni ça fait 6 mois. Ah ouais. Ce qu'il y a leur club ça fait et là on est sali que on dit ma mariage parce que na 6 mois yo moko ebi peke oyé ba mutu zate confiance ni zelo ni est activé yo pour mo ebi mariage la poto se komi ba divorce les aura mutu au côté sous na ba merde dans eloni d'abord na bandino nous pourquoi na publier qui papa Rodrigue il va li bosso avant tout côté ma question ni ni ya mariage selon parcours il y a papa Rodrigue azamu alingi basi d'aller passer naé a déranger basi a bimala basi ebele
na basi pe ya ba kombo pe na kishasa so matangi ba kombo ezala catastrophe donc azam mutu asali vie ezala ki facile pe pona ndima fardo wana nazam mutu amedia na yeba ki ke nyonso to ekobima sikoyo to vande na moko to zwa ki pe na yepe na to zwa ki ta parce que azali différent mi bali nyonso ngana bima na bango azali vraiment différent de na lobi kote nzoto na ye ba eloko alitoi physique na ye azali vraiment très très différent na mi bali nyonso bayeba vagin ya mari lor to loba bongo azali moto ya liboso yango nazali ki vraiment très dire na ye nga lobi nga nazali moto ya discrétion batikala jamais comment na mobali na ngana posta kali nzaka ya mobali na media jamais kutu batu babenga ngoba etula femme celle avec wifi na sekaka nga banda na koti media na 2010 na tikala ozala célibataire te ngai na nga na remplacer bolingo par bolingo nga so na boye na mobali na 12h10 na 12h13 na zui mobali mususu wana na obomba ngote nga na zana na lela bolingo te qui na koti na sa bebe na bandolela oboyi ngai so poste so ke marcha itonga to zala nai oboyi nga papa limbi sanga papa to sala ndenge nini na tikala ko sala ngote oboyi ngai na 12h na 13h na zui mobali mususu pe to continue nai ngai bolingo na sala na tikala jamais ko bima na mobali 2 mois 1 mois to boyani nai bandanga na bandi media na 2010 tilelo nazo ba wana na kati wana na zana media na tikala jamais ko sala na mobali 1 mois nga bolingo na ngebe takara 5 ans 6 ans tilikolo so na zana mobali na vanda na tikala ko tromper mobali te na vie na ngai ke nazo bima na mobali nazo beta lisusu libanda ke nazo bima na mobali moko boye libanda tandis ke nazana mutu natikala jamais kosala ngo na vi na nga so nazana yo nazana yo mpenza wana sitan toroboyana na yo nayebisaka deja na ebandeli deja ya relation nayebisaka deja mobali omo nde mosoko oboyi nga na 12h juste ayebaki na 13h na ozwa mobali mosusu mpe tovanda na ye ezateke mobali yango na ozwani eza mpona bavanti nga sikoyo omwa grâce wana na rumela penza na mibali yango bato babengaanga femme seule avec wifi azala na mobali vike batikala komona ngai amonisa kupewa bagros bizu nayebi kozolanda live vike batikala komona ngai nabimisa mobali na media te kutu na kama wande bato babenganga Marie-Laure Etula nzombo tomonaka mpe mobali na yo te Marie-Laure Etula opesaka bato baconseil koma kosala relation sexuelle na mobali mais yo moko kokakokanga mobali te na sekaka titango nasalaka balive wana ya 10h 5h 6h du temps nazala mobali ozala na mobali mais ma relation distance wai mpo bato bakanisa peut-être bote esika moko we yango mandako moko te no banda na divorce na mobali abalanga wana banda 2010 ti sikoyo mobali na nabali ngai teke alati singa bagi so peni no bandaka relation wana esila na 2010 ti lelo natikali kobala te natikali kozwa mobali teke akangeli nga lopango apart relation wana nazalaki nango wana donc après wana ntango nabandi media na 2010 donc barelation yanga nyonso to ekendaka mosika donc na sansa bonke kozala na mobali na ndako boye no relation ezalaki ya distance mpo banda nabandi baemission na 2010 nalingi mobali na Montreal te banda nabandi na 2010 bandaka na koti na media mobali ya liboso alingai nga katanga moni nga na internet na kongo mikili nde tokomosala na ye bolingo ya distance azala na europe nga na kei ya ye nga na kei ya ye donc na sansa bongo na nda oloba kutuni Na juko na répondre mariage yé parce que pona moi na déjà za na nzela na sansa bongo et puis oui to vanda ki na ependa na talisa ki ependa na vandisa ki na lobi na ye o moni ndenge yo za boy na kota ki na Instagram na ye na koti na TikTok na ye na koti na Facebook na ye ma mona ependa ki abima na ba fi nde bato bazoloba na media o adraganga yi o oui
Aza mobali ya basi, alingra makambo ya basi, oui. Donc aza homme à femme. Oui. Pourquoi papa confie l'homme idée? Exact. Nya kuona singa vanda calme, tatika mo wa danser, za kuma ni calme. Ngoyo. Na kota ki na Facebook, eloko ya liboso condition na pesa ki papa Rodrick. Ba condition wana na tikala opesa wana mibali misute. Ye na pesa ke ba condition ya makasi vi le passé na ye. Vi na ndenge nzoto na ndenge zaleli. Na yabi bato ba nzoto wana ndenge basa. Mais yalo, yo li kambwa nzoto. Nzoto ango zaleli ndeni ya onto che ana TikTok. Eza ndenge ni? Asa ka sport. Asa mbinga. Ma bima na mobala tatouage te. Na bima na mobala balata eloko matoyi te. Na yabi ba garso abongo bazaka mobulu. Na ça c'est bon na o préciser ba ex na nyon so mutu na nzoto muta kokani ni azade ba misu ba nyon so bazana ngo ba nzoto mikie mais ye pe na zengambe nga non soukile na lipeka na commander ba tbazo ba ki azam mukuse pona pe sa e bizu na tombo la pe na makolo na lati tan pona azam mukuse na soukile na lipeka papa Rodrick lipeka kout na mukuse nga azam mulai te na lata ba talon donc azam vraiment mulai et puis en tout cas, un mètre combien après près? En tout cas, on a coupé notre tournante, on a voulu détailler quand on commence à faire. Il y a un gars, un mètre. Eh, on a mis la calé. T'es maintenant à mettre la calé au collinot. On a 1m65. Donc, ce y est aussi que les Nalipeka. Il y a quelque chose à 1m80, voilà. Voilà, exactement. Je crois que vous avez moulaï, mon aïe, vous avez un gaz à 75, 1m75. Il y a vous avez 1m80. Le quoi ça la piste pour? Peut-être. Et puis, la piste arrive à condition. Na vi makamu na moni na Instagram na ye, na Facebook na moni ba message ya ba fille, ndenge ba ndo solana ba fille, ba voice, tout. Na ebisiye, okoro bomba jamais code na yo ya telephone, ngape na bomba jamais code na nga telephone, andima ki condition wana. Telephone, il faut nanzana accès na ngwa 100%, sapo na ebi ko solo la rana ba fille. Il faut nanzana accès na telephone na yo. Andimaki, tout ça l'échange à ma téléphone. Ou en ce temps à outil Calgary, a eu décision ce qu'on peut vendre dans l'année et du montant. Na PC téléphone, on a même à Moussala, à Tali, ba message à mi balonde, ba drangaï, ba ex, n'y a pas de Tali. Gapé Natali, Natali Oyaye. Na moni ba fille, c'était catastrophe. Vraiment catastrophe. Nazaki na posa na quitté relation. Ce que moi, on a tel ami, il me dit, on a l'obi, moi, na mon balon, on a belé ba fille, azo solana bango. Ba fille est belé ba linga, kaye poza gitoro. Et puis voilà misusu baro lo baki non ndeta mon na commentaire na TikTok na wana a osala tout a pesa o ba code de téléphone parce que azo luka mukanda makama mukanda pe to ko ma place wana aye na relation na opona mukanda et puis libala déjà na lobby libala e koti na kati parce que na na zemi na ye ndema kamba libala e koti na kati peut-être so ki zemi ya kite avant benga mo za ka copain copine bato ba tout na tout na lor e ki poto na ajni bo koti retard bo ke na YouTube na chez mon konzi bo mon e bandeli bo yo ka ba question na nyoso ye lor a sa répondre ki na ngo donc Tokyo bandeli ngo te Et donc, voilà, na pesa ki e ba condition, andima ki ba condition nanga, ke ngana yo to banda robomba na ba kodite, so ki message koti na Facebook, na ba réseau na yo, nazan na droit ou kine otang nango, men nga ki empe na, nazan ki empe mwa kiriez na ba relation na enyon sa toa li pase, pe ezaki komande na lobe ezaki somo. Ba message a ba film, pe o nga ina yebi, ezaki vraiment somo. Pona ou wanga nango te kolba, ke na kote la papa ou dik, non, azan mobali a basi.
Donc a yebi ba droit moti asala makam ne nyoso to nana obi moni nyoso na ba film sous ya media kutu na yebi na monaki na ba Instagram ne ba solo la makam na bango na ba komo na ba mba na yebi me qu'on a respect na yena autant te popo na ngi tsali déjà le passé na yebi na e jiro ko ba relation na ba fio nyoso ya media na tout le passé na nyoso jiro ke tsali na sima na o a jiro ke a lobi jamais au monde n'a rendu ton vendu na on a solana film sousou. Ce que quand il y a un message qui n'a pas solana film sousou, on a des choses à la problème. Car on a une semaine, on a tout coutani na et na ABC, n'a pas publié dans les news de star. Tantôt ça, on a deux mois, tout aussi deux mois en relation, n'a pas publié dans les news de star. Pourquoi n'a pas publié cette raison? Pourquoi n'a pas publié? Quand on a les news de Stanga, on dit parce que ça monte à des gars. C'est vrai, nous ça qui bien, ça là qui pense le Tangaï. Vi oyo za nango, pourquoi ba misusu na publia ba ngote? Parce que bazala na makambo ya za na ngote na ndenge le passé na ye, na ba oyo misusu ekokanite yango bomona nga na tikala ko publier mobali te na ni na ba réseaux sociaux ni ba ngope ba bazaba tu ba réseaux sociaux te misusu kuta boya boya boya. Donc, Isaki n'a sans sa bonne. De Moussou Barbakao, Marie-Laure discrétion, à l'Axabiso Mobali n'a été, et ça peut moutouzo vivre, n'a eu, il faut en dire ma peau publiée, il faut en dire ma peau, ça peut photo, n'a eu, Moussou Baninga, bon, ma camba réseau, surtout au cours respecté, au lingat, au bébé sa relation, n'a eu, pour Mobali a beau publier. Bon, y'a l'enfant, pour Nabo, ça n'a pas été dit, il faut y'a mon pas de mots publiés, on a la raison. N'a m'amboussou, tu y'a eu, papa Rodrigue a l'ingarakoye, ben, depuis. Peut-être en 10 000 à facilité parce qu'ils ont parmi les rêves na et visibilité. Ok. Exact. Nous allons répondre à eux. Rodrigue, na kouti na réseaux sociaux. Aza moutoua réseaux sociaux ma kasi. Tara moutoua zarana fali. Donc, tant que fali a yaka na Canada, na Montréal, Rodrigue a zarana ba concert na yon so. Yé moutoua ta poazé ngambé a sa la sécurité, hôtel,